Nazopesa bino information vrai et sûr bandeko na biso baza na poto confirmé. Ndeko na biso Frère Ego la Jésus de Nuance apesi consigne aboyi makelele. Apesi consigne et pas ba communicateur na ye aboyi makelele aboyi batapage. Bandeko na biso baza na poto po na 10 jours seulement 10 jours semaine oyo kaka tozo banda. Bandeko bazozonga Kinshasa pona kozwa visa ya Genève. Bayaki poto ya 10 jours. Bo calculer ba jour depuis baye 10e jour bazali na visa ya 10 jours. Bazozonga na bango poto Frère Ego la Jésus de Nuance aboyi na ye batapage na kombo na ye. Aboyi na ye batapage na kombo na ye, aboyi na ye ba problème, aboyi ba bebisa réputation na ye ke amemi batu na poto po bafingela ye batu. Botika komitungisa balite akanda baza na poto bazotambola ba pays bapekisi bango micro na caméra. Soki atikali 2 jours bakosala promotion ya makambo bayelaki après bazongi Kinshasa après bakoya concert ya Genève. Bazali na visa ya 10 jours. Frère Ego la Jésus de Nuance ye moko aboyi na ye, aboyi na ye. Aboyi na ye, ye moko kolo kese aboyi na ye makelele na media. Bandeko na biso tozo solola na bango bien, mais bazwi ba consigne et pas ya kolo okese eza ya Frère Ego la aboyi na ye batapage inutile. Frère Ego la aboyi na ye batapage inutile. Botika bango bakosala 10 jours awa na poto pe bakozonga. Bokomona bango pe na ba plateau, bakoleka na ba plateau ko annoncer kaka ba programme ya ba concert na bango. Alors avant nazongela masolo ya balite ya kanda na kokota moi beaucoup plus na analyse na moni bandeko bele botindeli nga image ya ndeko Tonton Bev makambo o azali koloba concernant ndeko na biso artiste et musicien Frère Ego la na kosenga to kango ensemble comme ça et pour permettre biso tout ça la analyse pe ensemble kaka parce que biso to ana temps ya ko commenter mingi te ba construire même école qu'on a pour éducation bana ba côté école bana ba kene na musala enfant soldat te fallait aller contre recrutement ya ba enfant soldat na ba groupes armés mais Frère Ego là il y a zo plaisir ya kozora ba concert na ye abibisango comme na obeta concert au pona mbongo na kozora kabola na est ba okile ma bato ba yaka eta zo mbongo wana atinda ngo jamais na est. Ça c'est être malhonnête, c'est de la malhonnêteté. Et il faut tout téléguer, nous devons dénoncer ça. Frère, avant d'être à stade des martyrs, a prometté qui a reçu recette, 20% de recette, il y a stade des martyrs, a reçu dans la Est. Van de Kofer a bêta stade des martyrs depuis le 24 juin 2023. Dans le mois de mai, le mois prochain, c'est le mois de juin. Ça va faire 1 année depuis faire à l'ACA, aucune suite, aucune vidéo, personne n'en parle, tout n'a pas fait. Kaka faire moko, abeta concert moko VIP dans le mois de septembre 2023. Je crois que ça dit na Showbuzz. Sur la Showbuzz c'est na Pullman. Concert VIP pour nous recollecter ma fonds on a tourné à 40%. Écoutez-moi très bien la recette na Est pour la soda FARDC. Depuis septembre tilelo, donc il y a 7 mois, Frère Ego là, sans suite, aucune réponse, aucune réaction. Même dans le concert, on a fanatique, na TikTok, on a $5,000, $5,000, mais si que les banaraté. Donc comme il a comme que faire il faut bêta, Adidas a une double Adidas. Faire à qui consomme ma vareuse na Adidas pour bien un revendeur, mais pour la consomme ma vareuse on a parmi ma raison offert à cause faire le bac. Mbongo torote que la vareuse recette n'a pas longo la pour que le conseil ça na est bandeko. Ça fait 3 promesses. Aucune réalisation. Artiste aboito tiraka asiyaka na mkongo est asakana na ba maman violée, bano bazo beta mama ça c'est ma famille divisée. Ça c'est être un méchant.
Ça, c'est être un artiste malhonnête. Et nous, de la presse, nous devons dénoncer, même si solution royauté. Mais il faut donc dénoncer, même que la génération, moi, besoin d'artistes de mon robot. Après ça, la province, maintenant, mais à comme ça, est le coup, à Libye, on est vache à lait. Vous connaissez ça? Au moment où ok, alors, bandeko na ngai bolandi bino moko tonto Bev azali analyste, journaliste, oyo toyebi pe couleur na ye, toyebi pe tendance na ye très bien. Makambo nyonso tu ndeko na biso tonto Bev azali koloba, na ye wana mpona kocontredire ye te, na ye wana mpona koatake ye te. Makambo tu azoloba azali pe na raison na ye parce que ndeko na biso frère Egola Jésus de Nuance abeta style de martyr apesaka promesse mpona makambo tali bongo bandeko na biso oyo bazokufa na este. Je pense ba vidéo wana ezali, je pense côté wana na koloba te tonto Bev akosi, côté wana na koloba na ko contredire ndeko na ngai tonto Bev te, mais quand même na ndenge ya respect, na ndenge ya respect toloba na côté o bien bino moko ba tonto Bev ba demain bosala ba analyse ya koloba faire Egola style de martyr na ye abetaki akotisa ta different afongolaka ba porte, afongolaka ba porte bato bakotaka ofele. Sikoyo oyo lelo ndeko na biso Bev azoloba faire Egola pesa ba promesse ya lokuta, 3 promesses non réalisées, abeta style de martyr mbongo alazwaka po apesa atinda na este atikala kosalela yango te, apesa ba promesse seke ndeko na biso Bev oye ko contredire ba analyse nyonso oyo bosala sur faire Egola ke abeta style de martyr ofele atika porte polele, seke bozalaka conscient, seke bozalaka conscient na mitu na bino ke faire Egola Jésus de Nuance asala na mbongo na ye na style de martyr, mais boya pe tonto Bev côté na yo pe na analyse na bino bosalaka seke boza pe bato ya lokuta. Soki faire Egola aza malhonnête, seke bino pe boza ba malhonnête na ba analyse na bino bosalaka ya ba malhonnête. Parce que bino moko boloba concert wana ba image nyonso tomona ezali bana nguba, eza bana bude, bana makasu nde bakotaka concert, faire ya kotisa eloko te. Lelo makambo oyo ozoya koloba bi faire aprometaki bana ya este ke akopesa 20% ya mbongo ya style de martyr ti lelo apesa te. C'est que faire Egola concert ya style de martyr oyo bolobaka faire akotisa mbongo te, c'est que faire akotisa na mbongo bokosa bato, c'est que bino pe bozali ba malhonnête na musala na biso ya média. Parce que soki bozalaki conscient faire abeta concert style de martyr ya ofele bato bakota ya ofele, c'est que bokomi tungisa te pourquoi faire apesa bado na STT, c'est que faire akotisa na mbongo te yango apesa na epeto na STT. Donc bozoya ko contredire ba analyse na bino moko oyo bosalaka, bozali koya ko contredire maloba na bino moko oyo bosalaka ba analyse bandeko na ngai. Alors ezosala pasi pe mawa na kosenga pe kote ya bandeko na biso ba biro ya artiste musicien faire Egola. Soki lelo faire na style de martyr ndenge bandeko basala ba émission bele balobi faire akotisa eloko moko te, soki faire Egola tolandaki pe na Adidas Arena, côté Adidas Arena, moi je pense ba billet vraiment etekamaki, faire vraiment akotisi mbongo. Mais tonton Bev na informé yo, ça fait 2 jours ya pamba soki 3 jours depuis faire ya beti Adidas Arena azongi Kinshasa, ça fait 3 jours. Même il kosala do yango ya este et comme bosalisi yango na makasi ya koforcer muto ocho sala événement munene faut kotika ye pe apema non biso tokenda kosala badon, tokenda kopesa epa, tokenda kopesa na fondation Denis Mukwebe 20 000 € ya recette ya Bercy oyo ndeko na biso fali ya beta wana nga azalaka na zonga déjà Kinshasa, esalemaka soki après 1 mois, esalema après 1 mois. Adidas Arena depuis beta miti lelo nano ekokisi ata 1 mois te.
botikela eta peut-être azo calculer montant ya mbongo oyo ye akokende kopesa bandeko na biso ya este. Bolingi faire ebola asala makambo salo sentiment na bino kobenga mutu malhonnête. C'est que ba analyse na bino pesa ba analyse ya ba malhonnête bo confirmer na bato akotsa bana nguba akotsa eloko te ba sponsor ba yate bino moko boza su bato ya liboso ya koya kolela ke faire ebola toka su tonto bev na bandela susu ali bazo bunda ba construire na école kuna pour éducation bana ba côté école bana batene na musala enfant soldat fallait aller contre recrutement ya ba enfant soldat na ba groupes armés mais faire égola il y a zo plaisir ya kozora ba concert na ye abibisango comme na obeta concert pour na mbongo na kozora kabola na est ba kile ma bato ya ka eta zo mbongo wana atinda ngo jamais na est. Ça c'est être malhonnête, c'est de la malhonnêteté. Et il faut tout éliminer. Nous devons dénoncer ça. Faire, avant d'être à stade de martyr, à Prométhaki, qui a reçu recette, 20% de recette, il y a stade de martyr, à routine dans la Est. Donc, on peut reconnaître que faire rigolo, il fallait soit 20%, il y a stade de martyr, à routine dans la Est. Est-ce que bev bobosani na bino ba analyse nyonso bosalela ndeko na biso artiste musicien fait rigolo? Est-ce que bobosani na bino ka lelo ma de boraka manda bobosani na bino ka lelo malgré côté mususu pe na condamné ndeko na biso artiste musicien fait parce que ba prometaka place makila ezotanga te ke to kosala boy après batu bazeli bosala bosali te côté wana pe to condamné. Mais ndeko na ngai bevi bino bosala ba analyse na ba sarato la na ba demer bobi faire akoti bana ngubat faire gola akoti si bana makasut faire gola akoti si bana shimbokit bosala ba analyse bolakisa biso ba image ndenge colonel wana ba osenga ye afongola ba porte pour faire ça la plein bolo ba faire beta concert ya ofelet so lelo comme réclamation à 20% au congolais to landa surtout continue. Bandeko faire à Beta Stade des Martyrs depuis le 24 juin 2023. Dans le mois de mai, le mois prochain, c'est le mois de juin. Ça va faire une année depuis faire à l'ACA, aucune suite, aucune vidéo, personne n'en parle, tout n'a pas fait. Quand on fait Moko, Beta concert Moko VIP à le mois de septembre 2023, je crois que ça dit la showbuzz. Sur la showbuzz, c'est la Pullman. Concert VIP, pour nous collecter, ma fonds, on a routine à 40%. Écoutez-moi très bien la recette, na Est pour la soda FARDC. Oh, Nzambe Nangai. Donc, bino bozwaka ba programme nyonso ya faire egola, de bolandela pena faire à la loupe. Tout faire à salaka, bino mi regard na bino ezalaka wana. So, muto tobenga la artiste local. Un artiste local, ben information na ye nyonso bozo landela, pe bozo tanga na ba da ya martyr ezalaki 20%, concert VIP o faire ego la beta na Rotana, da faire a Prométhaki batu 40%, nanga ikoto na ye bien ngote. Ok, bino bo landela rapena, ok, faire ego l'information na ye. Soko tali bien pena bo fandela kango pena bo landela kande makambo ya faire. De faire la Prométhaki batu 40%, on a naza surpris kaka awa. Merci. Tokende kaka. Septembre, Tilelo, donc il y a 7 mois, faire égola, sans suite, aucune réponse, aucune réaction. Même la concernant la fanatique, il y a TikTok, il y a $5 000, $5 000, c'est qui est banarati. Donc, tonton Beva lobi boy, ndeko na ngai Jésus de Niance faire égola, artiste musicien munene mboka na biso. Tonton Beva lobi ba fanatique na yo batindela yo $5 000 pour la cotisation ya Est. Place $5 wana ikenda eyebanaka te. Siko moto bobengaka artiste local, da bolandelaka ti mouvement na ye na ba fanatique. Pena ba affaire aza ba fanatique ya mbongo te. Bolobaka ba golo baza ba mpiake. Bolobaka ba golo baza ba papa o vie kufa. Bolobaka ba golo baza bato ba neti banzete betela kake ba vie kufa. Siko kaka batu wana o bolobaka baza ba mpiake. Tonton be bazo confirmer biso basangisa $5 batindela ndeko na biso artiste musicien faire égola Jésus de Niance place mbongo wana ekenda eyebani te.
Ce qui est information vraie, bagolo batindela artiste musicien faire egola $5,000 faire yakomisango na STT côté wana pe na kokondane ndeko na biso artiste musicien Jésus de Niance mbongo ya makila baliaka yango te. Mbongo ya makila baliaka yango te. Kasi eloko ezokamusa ngai baanaliste ya baartiste international bakomi koya kosala baanalyse ya artiste oyo babengaka local mpe bazoyeba bainformation na ye nyonso tu. Tokontinue. Tokomi na makambo ke faire fois beta Adidas ari na double Adidas. Faire ake kosomba bavareuse na Adidas po bima lokola revendeur, mais mpona kosomba bavareuse wana parmi baraison oyo faire akoza faire loba ke mbongo tokotekela bavareuse recette ndamu tokolongola po kela kosalisa na este bandeko. Ça fait 3 promesses, aucune réalisation. Artiste aboye totikala kaka asiliaka na mokongo ya este asakana na bamama violée bano bazobeta bamasasi bafamille divisée. Ça c'est être un méchant. Ça c'est être un artiste malhonnête. Et nous, de la presse, nous devons dénoncer, même si solution royauté. Mais il faut donc dénoncer dans la génération, moi, besoin d'artistes. Ok, alors, côté Salinga Passi, Kobenga, un artiste malhonnête, artiste moko oyo, en sala musala na bien, Kobenga malhonnête. Est-ce que ba concert oyo faire rigola zoya kobeta awa na poto, ce qui a pour aider, est-ce que, il dépend de la volonté na ye, ce qui a fait ça qui promesse, ce qui promet ça na réalisé, te bino bolo ba bénédiction, oyo artiste na bino bo soutenaka, azwarango sima ya badon. Badon oyo yakenda kosala kobimisa bana na hôpital kopesa ba kosunga bande kwa este nde bendelake ba bénédiction yango azo avancer azo kende liboso yango azo ba disque d'or ba disque de platine. Awa bino bozo pousser ndeko na biso faire egola fandi na ye apesaka na ye badon te bozo pousser akende kopesa badon et faire succès komata et faire akokoma na succès ndenge moko na artiste na bino pe ndenge apesaka badon. Est-ce que bokozala pe na kondima ke faire pe akomi na baniveau oyo bino bolobaka faire akoki kokoma te? Est-ce que bokondima yango pe bokoaccepte yango pe et bozotinda ye akende pe koyiba babénédiction oyo artiste na yo pe bozosoutenir zwaka babénédiction et azopesa badon yo ozotinda faire pe akende kopesa badon na makasi parce que na namona makambo ya boye te bozotinda moto akende kopesa badon ya koforce boye bakofi olomide bapesaka badon na baeste kuna te botiaka bango molunge oyo te. Est-ce que so lakisanga geste oyo jibempia na depa banda musique apesa na este yebisa ngai geste nini oyo jibempia na sakenda kotala ata bana na hôpital na Kinshasa mpo na bino wana bolobelaka ngo te. Artiste oyo bomoni ya kosalela analyse ezalaka faire egola mpo abeti Adidas na ye oyo ezolakisa jalousie un trésor soki le banquier oyo ezolakisa jalousie mal placée ezolakisa jalousie. Bondi machaki mutu na époque na ye balobi soki boza ba le premier bondi mape ba le deuxième na ba le troisième soki bino ba le premier bolingi bozala na kimia botika pe ba le deuxième ba le troisième pe botia bango pe na kimia lisola balite ya kanda bandeko na ngai oyo bozolanda ngai faire egola Jésus de Niance alobi akosala iso miziki ya makelele te. Faire egola Jésus de Niance alobi akosala iso miziki ya makelele te. Akosala iso miziki ya makelele te. Naluka nakota awa nazwa mwa quelques réactions ya bandeko oyo bakokota awa na mwa live oyo. Faire egola alobi akosala na ye lisusu makelele te. Apekisi batu na ye baleka réseaux sociaux te. Faire egola Jésus de Niance apekisi Muzeki Ndingu, apekisi Lite Akanda, apekisi Virginie, apekisi Maakauz, mutu aleka kotingela ye batu te. Ndeko na biso faire egola apekisi mutu aleka kofingela ye batu te. Batu mso bakansa balite akanda bakangami na avion, balite akanda bazali likolo, bazali na Europe. Bazali na Europe bakosala 10 jours après bazongi Kinshasa. Semaine tozo banda.
équipe oyo eyaki ya faire egola bazali kozonga Kinshasa wana eza information oyo nazopesa bino. Donc balite ya kanda bamuzeki ndingu bamakausi bazali awa na poto baza à l'aise bapekisi bango micro na caméra baye na visa touristique bakosala 10 jours après bazongi Kinshasa bakei kozwela bango visa ya Suisse bakoya mbala moko na Suisse. Donc bato ya bozotia mitambu bolobi balite ya kanda soki bakoti na visa territorial na sol français ou belge tokosignale mbila po bakanga bango eza ba perte inutile bozosala. Bokomona bango te dans 10 jours bazonga Kinshasa dans 10 jours. Bo calculer date bayaki 10e jour bokomona bango bakozwa avion bakozonga Kinshasa. Mutu atindi bango poto aboyi basala makelele aboyi bafingela ye batu. Aboyi basalele makelele aboyi bafingela ye batu. Ye moko nde mutu aye atindaki bango poto aboyi bafingela ye batu. Eza ba information vraie on apesa bino faire egola aboyi na ye système ya réputation na ye ebebake atindi batu moko na poto po bafingela ye batu. A privé bango baleka na caméra te basala 10 jours na bango bazonga Kinshasa bapesa bango visa ya Suisse pour concert ya Suisse bakoya bakozala na Suisse. Faire egola ye moko mutaye na bango ye moko aboyi na ye tapage. Sikoyo ngai nde nazwa na forcer bango ngai nde nazwa na forcer bango ke baleka kaka na makasi parce que bandeko ebele bozobenga benganga bo weekend pia na position balite ya kanda boye boye biso tozali au milieu du village et afali ayaki na délégation ya batu ebele tolobelaki yango bandeko na biso oyo pe fere amtindi awa bandeko na biso wana bapekisi bango baleka na caméra te tozona ndeko na biso oyo akoti awa. Allô? Bien, bonjour. Ça va bien? Ouais, très bien. Boni. Non, ça va. Regarde la Belgique. Ça fait bien aux autres fontaines. Nazo lobby. Ok. Nazo benga yo so na silisi na benga yo. Y a pas de problème mon frère, merci. Ok. Merci beaucoup. Tozo continuer na biso, tozo continuer. Alors, tozo continuer. Bandeko boya toko takaka chaque mutape sa point de vue na ye balite akanda bo se déranger na binote baza na biso awa na kati ya Europe. Mwana préciser mboka baza ezate mais baza na biso. Bakoza na biso na France, soit na Belgique, mais baza place bakite la kite baza na biso déjà awa na espace oyo. Allô? Allô? Ouais, bonjour papa. Oza place à makelele hein? Allô? Ça va, non, c'est pas bien. Ok, toza ndeko na biso mosusu nani mariasi e masia parce que yo zokala bien te. Allô? Ouais, oui, matia mwa volume mwa place à makelele. Merci pour Matisse Ngana le Bama. Bon, je crois que eloko kofrir asali nana en tout cas décision a dit qu'il fallait qu'on a pour préserver quand même l'image de l'artiste. Okay. Bon, c'était quand même de trop de voir l'alité à Canada Finga, musique qui dit c'était pire. Or, tout ça, sans oublier que non, artiste na bango izawana. Parce que quand bazo sala bongo, bazo mona mbala moko artiste na bango. Nous sommes tous à Gola, tous à Kisasa. Nous sommes des Gola, tout le monde tous à réalistes. Totalement politique, non. En tout cas, sur cette allure, faire avancer, n'a pas avancer na bangote. Mais moi, je suis content. Ce que zongi si bango na zela. En tout cas, que Dieu soit loué. Voilà. Que Dieu soit loué en tout cas. Que Dieu soit loué pour. On a besoin d'artistes na biso ba complicer ba keliboso. Pour lelo, musique ba kangango pa ba Nigérien. Ce qui est mutu moko aza likolo mususu aza te omona te ke déséquilibre eza makasi toza na besoin faire progresser ake liboso asentourer na bato bien o bazo porter image na ye bazo vendre image na ye ya bien pa bato voilà c'est ça. Ok, merci beaucoup. Tozwa bandeko mususu baza na ligne tozwa ndeko moko
Donc nga nazopesaka information bandeko baza na visa ya 10 jours. Donc semaine tozobanda bazozonga na bango Kinshasa po bakende kozwa visa ya Suisse. Donc bapekisi bango makambo ya koleka ba émission. Amon ndeko mususu ozobenga lobi ken pia noza lokuta nga azoloba la vérité. Na oloba vérité bapekisi bango faire aboyi réputation na ye ebeba. Allô Merlin. Ouais, merci Ken, merci pour l'information. Franchement, la CPI, l'information est tombée bien. Makambo lobby et koko zala ya solo. Batu nyonso bakanisa ki bango ntango boya awa eza po baki ya kotsa makele baya kofinga batu me po baki ya kotsa makele baya kofinga batu me po baki ya kotsa makele baya kofinga batu me po baki ya kotsa makele baya kofinga batu me po baki ya kotsa makele baya kofinga batu me. Oh là là. Allô? Ouais, okanga. Na yo ko sikoyo. Ouais, na lobby, merci beaucoup pour l'information na yo. Dès quand on dort, ça maquille, or c'est pas ça. Mais stratégie, on a bazoupe, et ça n'en bien. Babeti, bango tourne à Paris. Mais logis, ça a regretté, fallait pas tant bandoya, va filmer qui bazoya. Parce comme on a bango normal, tout le monde est à circuit, bah tu vas promis. C'est un musée qui dit, na moni musique ndingu aza déjà na Paris et à mon ami parce qu'on a ba master na tout le monde est na Cherry Gola. Mais nous on a condamné quand on bandoya fallait ba bomba na bango ba komi na bango normal qui ba détracteur ba lo baga bakangami na nzela. Mais merci beaucoup pour l'information na sepeli mingi bafo na musala na yo pesi baninga musoba lo ba merci mina faire ba vie na biso pe photo soutenir ba master na biso ba héritier Watanabe so génération na biso bolingi bobo matba artiste ya génération na biso. Mais bango mtu ok, merci. Ken Piana. Ouais. Kai kabwani ninge za kutu. likambo eza awa eza likambo nde toloba vérité. O Congo mobimba bakondanaki Fally ou soit disant Fally akotisaki mikanda na ambasade mpo bazwa visa te baya ya mikili. Voilà. Siko na minute oyo baza na mikili. Makambo wana elungwe ndeni mpo soki makambo wana balinga balungwa jamais baya Europe. Voilà. Europe nde elinga makambo wana bafinga batu te. Kala biso bapesi bango ba visa ba ye kuna donc eza stratégie na bango basalaki. Siko batiki peuple ina Fally efinga Fally pona profit na bango. Ozongo na N. Ozoka wala sakelo faire na équipe na baza mitema mabe. Bani ba bebisa réputation ya muninga po esa la succès na ye. OK, za bongo te. Bwasomo. Fally awa to bona kotisa ya bimaki ono ko salika. Siko oyo eza nini? A part oyo faire martyr abeta na kopesa mbongo pona est. Tile le pesa mate. Akena showbiz na kopesa mbongo na est. Tile le pesa mate. Awa susu na Suisse kuna ke na kopesa mbongo na est. Ça veut dire eza nini? Eza bakosa kati tile le tuzomo na ile omote. Sikoyo likambo oyo ya faire kopesa mbongo na est oyo namoni bino ba wawe bozolandela ngo makasi ya tozolandela ngo po bango balandelaka Fally pe bongo likambo muke Fally kosalika lingi pe bango bakosaka te bango baza bata solo bata verdict bakosaka te. Sikoyo na poser moi question si bino bolobaki faire gola na stade de martyr abafongwela ba porte batu bakota ofele bana ba makasu nde batondisela stade na bana nguba boloba faire sala mbongo te siko tomoni bokomi ko réclamer ki aprometaki bande kwa este akopesa 20% ya mbongo a stade. C'est que campagne nyonso bolobaka faire akotisa mbongo na stade te ezalaki makambo ya lokuta te papa biso tozoba wana te ye moko faire gola na conférence de presse na ye avant martyr abimaki alobi tokopesa mbongo soki pe 20% so pe mabongo bakopesa mbongo ke na est. Moi tokota sika awo esa tina ne répondre à la question qui est la posée. parce on a lobby bo réclamer ka 20% na tenenge ni bino bobi ya kopesa mbongo te bo réclamer mbongo nini akendo pesa so na est. Mais bango baba bateka ba bien Voilà biso répondre à la question. to mona ba porte ndenge fungoma na martyr. Répondre à la question.
Ok, mais la question. Répondre à Biboy, quel piano? Ouais. Hein? Mais au Kanga place, il y a un parce que campagne ça les mecs batangu bande bakotaki colonel yana oui bakotaki na ba babie mususu pe tekamaki nango. Ah, mais pas que ça la clair qui a kotisaki pembon, c'est ça. Bon na showbiz. Showbiz ka betaki ba conseil $100 ya $300 ezaki play ba kotaki. Bolobaki pe kuna ezaki ba invitation. Ba conseil ba père bobi za kosalika. Quel piano? Quel piano? So ezaki kakosa fali mbeto moni media tu ya poto ya Congo bafongoli banani bazo ba inisa fali pa batu ba sa ba campagne mabe. Ba kama ba lo ba ka ba changement kotaka. Est-ce la natika pour artiste moko ba ba ina ye. Koso bona mabe yo kangi maloba bonde to za no clair. Yo zo baki bazo bimisa fona ni fali mabe ba bimisa fali mabe est-ce que faire akolu ka succès na sima fali. Actualité au fait kangi na minute eza fali aza actualité te. Eza nini impact au fait na fali mtezo pesa. Oyebelo ba be actualité. Actualité za ofika tete makele te actualité za non makele benga actualité. Ozo comprendre depuis événement ya Didas yoka depuis événement ya Didas arena et bandi depuis événement ya Didas arena et bandi actualité ya sika ya fali ezani yebisangai na lobi na kati bino te olobi depuis événement ya Adidas arena leki na liyo répondre nga yo muto toni question olobi fali asa sale actualité nini na ko poser pe question Adidas na plus papa abeti bale na président yo mona ki bale abeti na président te eza pe actualité ka bala beti ala ta ka Adidas za na na bia Adidas za ino moya ulo mtu bino eda marque oyo bino bino ba wa yo on a bino ezali bacha ba wa yo la teka ngo ba ko mili ba collaboration kuna yeko bakeno ba collaboration ta kuna o boy osolo loka osolo ba ni tosolo bela ba mbongo est papa ka mbongo est ba claris biso ina na yango donc mbongo est dress code mbongo est ya matalika esinga na kimotolo yango ba kwa sama ba sana ilo oloba te yango za lukuta tozana ilo ebila oloba Adidas na bino papa kuna tozana besoin allo batolo ba moko pardon tokende pa siro nanu siro bonjour c'est ça oui siro toyoka yo ok merci beaucoup ye azokenda parti ya este apekisolo asala promotion na yo okokebela makambo afere bondeni yo oza na bino erreur na bino ezalaka ofandi information oza na actualité te okomona eloko okokala kola tokandi baporte nyonso to baporte eza ya kokanga depuis Adidas arena ebandi 2024 oyo mobimba bowana biso wana porte ti 2025 donc bowana place kofela eloko asala ozana ya Paris adéplacé Paris pour la si aux en supposant les gens le matin au début pour créer information pour le téléphone il ne peut pas faire au niveau c'est la promotion artistique non maintenant tu vas critiquer faire on va te les erreurs puisque de ça dit promotion à faire à ça la publicité pour avec la reine puisque de ça dit la publicité puisque de ça dit promotion à concert ou à la médiaté la médiatique on doit faire ça la promotion ya concert ekami ndenge fallait mettre ma sac et faire ça là merci beaucoup la concert au beta au concert au beta image de la image là ya pour bien le loquet à part on voit l'image merci Chiro toza mashimango toza mashimango nanu yeta loba tokende kaka moko comme ça to évolue
bokanga micro bao bolobi bokanga micro toza ndeko aza likolo kangano mikro ya shiko miziki na Kongo eza ya bato mibale te miziki na Kongo eza ya bato mibale te nde likambo efo boyeba yango wana po miziki eza ya bato nyonso batipi mibale wana bango te babandaki miziki te voilà namoni lokola bobande konéglige wata lokola aza mwa petit reche kwa me boyeba ke ndenge fali aza wana na fere bango moko na mitema na bango laki soki tosala erere awa wata anyaki biso yeba likambo wana azoyebisa yo wana bango nyonso na mitema na bango yebi ke soki tosali kaka kamwa erere awa wata anyasi biso nazinga pesa bapoint moko boye landela bainterview mingi ya fali alingaka atake wata na basysteme moko boye wana nalingi nasenga boye kotia miziki na batipi mibale wana te bamizisie baza ebele na Congo soki bolingi botia baka wana bozolinga boboma miziki ya Congo tozwa ndeko mosusu awa tomoni mpe bolobi Héritier azalaka na bato te awa tomoni mpe Spiritas akoti miziki mpe ezosena kaka 2 personnes te parceke ndenge fali aza na famille alesaka ndenge pere aza na famille alesaka bahéritier mpe baza na bafamille oyo balesaka to kosoutenir bango mpe bape na bato ebele oyo bavivaka nsima na bango tokozwa miziki ya héritier te to etufe yango kaka mpona bato mibale babeta non tosoutenir bato nyonso esala biso bien siko babi na file wana mpe topesa bango baplace na bango wazekwa azobeta na Adidas Arena bosomba mpe babiye ya Félix wazekwa aza ndeko na biso congolais bolingi bokomisa miziki ya 2 personnes eza ya sense moko te alors tozwa ndeko aza likolo le banquier bonjour ouais bonjour Yannick ouais Yannick zela ndeko le banquier asilisa comme ça totuke pa Yannick merci olobi loba mwa makasi balobi oyebi ke ani tozwa ouais nayebi ke auti ozwa basingle d'or na disque d'or voilà vraiment na matembo reformer bâtiment depuis que bâti lelo album moko te ya rumba frère aux artistes d'or certifié ayeli biso disque d'or eza fierté d'ailleurs toza na nini moko na démarche moko tosala disque d'or wana fo kende na musée national na biso na King awa epo eza symbole ya musique na biso et ça aussi ça prouve à silence que Fally aza vraiment un nzambe ata bakabali nyonso eleka mwana mobala omata kaka aoyaka na bachallenge depuis Congo ebanda de wendo ntina ambasi tokomona disque d'or moko te ozala na belle voix koyeba komata kokita bayela biso bacertification tondima yo oyo mindele bazondima yo vraiment c'est ce que moi je tenais à vous dire rendez-vous na juillet le 6 na Lyon le 13 na Bordeaux bawario biso nyonso tozala wana tobetanga atalaka biso mutu bana mamaparena donc les autres là eza oka manzanza merci nakoposer moi question moko avant kende oui pas de problème tomoni Fally azobeta baconcert nyonso ezokende très bien bawario mpena bozomanifeste me nde nini ya Bordeaux kuna tozoka babillet ezobouge te merci beaucoup c'est une question très pertinente
je dois vraiment répondre. C'est que vous oubliez ça que au moins, le concert à la province. Ouais. Parce que d'abord, Bordeaux, Lyon, concert dans la province. C'est là la capitale. Ouais. Et renseigner aux journalistes de journalistes américains, oui, ma musique est en voilà. Au moins, même la LDC, c'est belé, la soldat. Pourquoi ils ont un concert dans la 4 provinces. Voilà. La 4 provinces. L'un de ma lembe va bien zoter comme ils ont déjà tout quelques billets na Bordeaux et on a motivé par warrior tout son billet pour que tout lango et puis tout que les Milan. Donc vous avez les oies comme la biso. J'ai là sur deuxième question. Est-ce que ne connais pas ce ministère fallait pour pas à raisonner qui bien pour que ne retient concert na place où ils ont 8 heures de temps parce que qu'on soit bis à partir à Paris qu'on matin à Bordeaux na qui paraît ça 8 heures de temps ils ont un mutazo avion Kinshasa ti à Paris. Est-ce que côté wana boula qui pena bien ya ko kendo cha concert musique bon? Merci beaucoup, merci beaucoup. La pour la question les vraiment pertinente ma casse. Au tour de l'Est Boula qui bien. Effectivement, moi je comprends pourquoi bien bon c'est impossible. Mais bon ça a été fallait dans le Stade de France en 2025. À combien de Stade de France? Stade de France on a 80 000 personnes. Vous voyez un peu. Donc Paris la Défense Arena, on a réuni combien 40 000. ING Arena, OVO Arena P. Alors il faut toucher les sous sur quoi on a pour que tant on a la date il y a Stade de France, les dates il y a ça ni ils à la carton plein. La harmonie stratégie on a pour côté la province. Donc vous avez biso malgré babiango zote kama penate jusque là parce que toi qui à Lyon déjà tikali et tikali ba 5% boy. En tout cas félicitations pour à Lyon na qui veut mettre tikali 5% pour ici là. Félicitations pour toi mais à Bordeaux à Bordeaux. Subi à Bordeaux et là il y a Bordeaux que tu es aussi là déjà on les écoute. Peut-être aussi vous t'avons les gars. Tu vas nous bailler là. Il y a un alifa. Au moins déjà le banquier, il y a Lyon problème exact parce que c'est quelques billets, 200 et quelques tickets en ici là. Concert en juillet. Nous sommes restés avec pratiquement 2 mois et demi. Tobé tandis c'était un concert à Bordeaux parce que là il y a encore de billets mais c'est billets parce qu'on a déjà vendu plus de 70% à Bordeaux. Donc Tobé tandis c'était on a aux arrêté mon frère. Non. Aux arrêtés quand on a Siko Yotala. Il y a Bordeaux que tout, et tu as le Ndambo à Lyon. Dans le cas où quelqu'un a. Ouais. Quand on a site au monde. Ok, n'a pas t'en a vérifié. Il y a Lyon sur les tickets les Bénin, quand il y a 50. Mais il y a Bordeaux que tu as avancé, et l'équipe sous. Quand on a nos banques, il y a Bordeaux. Il y a Bordeaux, la mythe. Ouais, bon, bravo, parce que la province n'a jamais vu. Depuis non, ok, alors merci beaucoup. Awa, tout le monde est comme un système. Oleki, aussi les messages nayo, okiti nayo. En tout cas, na aluka pe bagolwa, baya awa pe ba poussa na awa ba tchakit. Nazamuka bagolwa, bon mata awa pe naza ba question belé à proposer bino. Pourquoi alors? Ouais. Pardon mon frère. Nangaka na beta ma sete mo boy. Donc na mati awa, na lobeli kaka fali, na toucher na mutute. Na lobeli ka artiste na date to zanango, na sali promotion. Na olinga pe na mutu no la goloa, ezala warrior wa ko matawa, to za la focus na baptiste na tout. Cette information sans pourtant au dénigrer Mouninga. C'est important. En tout cas, pour dénigrer les tozobo, il y a vraiment mutu oleka awa, pour finir artiste côté na toboya. Toboya ngopena. Alors toi ça Papimbu. Bonjour. Allô? Bonjour Pim. Ouais, bonjour Papimbu, boni. Allô? Ouais, Papimbu, bonjour. Bien, on a partir à Kine. Ok. Na ligne intervenir par rapport à Evandegonde Baoloba.
musique nga na gaulois ko c'était à tata mugumba OK mais musique eza pona ba gaulois na ba warrior te za ba jeune musu ba ko photo pesa bango pe chance ba inos bi donc to suki sango bongo te paso tale inos bi azo beto banzembo ne simbi héritier de face à l'effort et place azo ninga mi cha mais na komi wana te face à la sube fort aya malende parce qu'en réalité héritier nga zo mo place à faire parce que biso mo négligence c'est ça tant que na to comprendre ma solongo azongi bina place na initial mais musique eza apona ba gaulois te na ba warrior olobi bien Zela olobi bien mais nanga tuna olobi bien parce que faire alekisi moment ebele azalaki kidiba héritier pe nazwaki place na ye kote wana bato barekonnaître eloko wana te siko faire aye tiko kolamuka alamuki et puis bon logique limoko ndenge alamuki alala souffre fort luka le soir ça be fort ebele parce que challenge ezala mulai na koposa siko question parce que nalingi kaka mwa question moko allo olobi oza gaulois non ya makasi ok eloko nini ezosala bino bagaulois bopesa fere bamérite oyo bawarrior bapesaka fali te badiske d'or badiske ken nabi tozalaki ya kolala tokomi kolamuka otikela biso temps eloko nyonso to eza na temps nango eosimba ok alors ndenge bolamuki sikoyo boye oya malema ndenge bokomi kolamuka boye est ce que boza conscient ke boza na badevoir nanu ebele ya koremplir te devoir eza te biso tokolanda mutu te tokolanda mutu te parce que badevoir bango mpe bakoza badevoir vis-à-vis na biso parce que bafo asala effort na champ baaméliore champ batika mo badistraction mo wana mpe eza devoir ya bango mpe bango baumeli na ceinture basali 8 basimbi ceinture bino bozalaki ya kolala olobi boza na devoir te bango basimbi ceinture pendant 8 ans excusez olobi nalobi olobi boza na devoir te bato basimbi ceinture pendant 8 ans te basimba ceinture te moto asimbi ceinture aza te ceinture eza ata mosu boudin oyo omonaki wana mais ceinture asimbi ceinture ate biso nyonso toa ndenge moko na baheritier na bafabrikation toa biso nyonso ndenge moko topartage na communauté moko tozowelawela parce que moto amoni akoki fo atika parce que esa koki so moto azokontinue seke nana akoki te voilà vrai langage voilà ken naapelo kaka obisela mamadou ariso ouais tie na omobwana olandalanda otresa nayo ouais papi mbona yebi merci beaucoup merci tozo continuer na biso tokata na biso kala mingi te awa siko tozwa nani tozwa awa toopona tozwa sere na biso mpe mwana mwasi azoloba te ti sikoyo nani sere na biso grande dame bonjour bonne nuit bonjour Ken bonjour bonne nuit ouais ça va Ken nga la gauloise ok de père et de mère naye mpona répondre eza na warrior moko alekaki alobi ke fere efalaki asala badon na est bazomona yango te bazolinga bamona papa herve ndenge aza bongo ayaka mpo aprouve motu te aprouva motu te na baaction na ye soki alobi asala eloko na ye asala biloko na ye na silence asala makambo na ye na silence soki eza ke aokende na est obe aotinda badon aotinda baaide akotinda yango me biso bagaulois toyeba yango te asala makambo na ye na silence aza moto ya matalana te pardon ndeko kanga micro ndeko boko na micro nano totikela sere aloba kolongoli alors esala bien allo sere weekend mpona donc papa herve aa motu moko asala makambo na ye silencieusement aa motu moko asala makambo na ye discrètement soki eza ke asali badon na ye ou bien soki apesi quelque chose
biso pe toko koyeba te akosala ngo pe en cachette na ndenge na ye ndenge amema makambo na ye. Et bon, en plus on lobake liboko gauche soki epesi liboko droite normalement ekoyeba te na ndenge ya Bible. Eza te ke papa Hervé soki asali eloko na ye fo ya koleka na réseaux sociaux banda oya oyebisa bato ke aya koprouve neti wario aleki azolobake biso toza na besoin toyeba toza na besoin aya kolakisa biso ndenge asali badon aya olakisa yo atanke ki soki asali eloko na ye akoya koyebisa yo atanke ki parce que ocontribuaki combien na mbongo oya oke kopesa badon wana ocontribue nini ozozela nini ozoluka pe nini boya kosala bapromotion ya babillet na bino boya oteka babillet baconcert eza ebele boya na babiloko ezanga ntina te basujet bête eza mama question moko mpe ya moke kozala okoki kokondane ndeko na biso me tomonaka faire egola ye moko mpe apesaka bapromese wana ke fasunga bandeko este peut-être bango bazomona nde makambo faire alobaka azorealize te kote wana mpe conseil nini okopesa affaire egola soki azolanda biso na bapromese non réalisé ken piana ngana koya nayebi so ke ken piana ngana ko nalingi nasala eloko boye nalingi na réaliser eloko oyo mais nakosala ngo mpe na cachette moto mpe ayebi te ezala te makambo ya musique ekendaka en cachette te non makambo ya musique te oyebi bien faire egolo oyebi ke na bamusicien nyonso congolais moto azala na discrétion ezala faire aza moto ya discrétion oyebi yango très bien ken piano tina badon wana vraiment aza moto ya discrétion alinga osala makambo na ebele te bato bayeba bamatalana papa Hervé aza moto ya matalana te oyebi yango très bien natia mo na place nango aza vraiment moto ya bamatalana te lokola bamusicien mosusu oyebi yango très bien ken piano oyebi très bien don neti ya este ndenge apolitaka na tv soki atindi mbongo soki atindi bino bolingi ka afilme nazolobakanga mikro na yo tozosolanga ezakanga mikro na yo na mateli yo te nazosola na yo te nazosola na ken piana nazosola na yo te oya kocontredire nga te ofongola mikro po tosala discussion naosala discussion kenya azosala samba ndeti ayebi te azala na zakari amona oyo fera banosala zakari azokende kosala badon me fera alingi te batanga kombo na ye nakayebisa ye ozoloba na nga ok c'est bon ken piana fo yebake faire egola amuta discrétion makambo ebele asala yango discrètement alinga te bato bayeba papa Hervé aza bongo amuta matalana te aza mutu te ke babanda kotia ye bakamera asimbi eloko boye bafilme asimbi eloko boye bakangi foto biloko ne ebele asala yango na discrétion wana fo yebango na numéro 1 sikoyo soki mpe azwi enveloppe atindi na s akoya pe te aya na média aya oloba motu nyonso akosala yango mpe mais aboyi na ye bato bamona yango aoya olakisa te parce que mutu moko te aofuta eloko mutu moko te donc etaleli mutu te oyo déjà bao asungi baosouffrir po asungi bango le reste etaleli ye te bato basani basani etaleli ye te nalingi na répondre par rapport ya mosusu alobaki par rapport ya boutique ya bamayo oyo efongwamaki o boutique esali 2 jours ekangami pour votre information boutique wana normalement ezalaki fallait ke efongwama 2 jours bato bakende sur place po bake kosomba bamayo na bango kosomba na espèce te osombi yango na internet ok juste 2 jours mpona orécupérer yango après 2 jours wana eza boutique oyo ezoteka en ligne net Amazon net bazalando parce que bakongolais buzoba eza ebele boutique wana eza en ligne etekama nde bazalando etekamaka eza lokwa bazara te bachem te ozokende sur place osombi donc eza boutique en ligne mais batikaki 2 jours po bato bakee korécupérer bamayo na bango 2 jours mais le reste après 2 jours wana bazosomba nyonso en ligne bazoya kolivre yango na baadresse mama makambo ya Goma wana nga pe na mekali kokota yango mwa moke olimbisa nga parce que nga pe naza mwana Goma na mekali pe kotuna place bapesaka badon to bango moko bato ya Goma nanu baconfirme biso don affaire ete wana pe na blague ya part mais Goma ngo ke kotuna nani bapesaka badon donc kuna na Goma eza na mutu moko oyo baplaça
po ayamba bado batu nyonso onwe sanga bongo ken eza ba fondation oyo akompanyaka bato oyo bakapesa bado donc ba fondation oyo nyonso eza na Goma ken yo oza na ba contact na bango elo ongo ebisa biso na minute na live na yo yango wana. Bon, problème ane c'est quoi? Biso bato média to linga kaka to mona preuve. So preuve nde eza te wana pena za moi. Après preuve wana bosa nini? Bosala ba vue na bino mais est-ce que so basali yango aboyi na yeba bayeba. Siko problème eza nini? Non, ça fait idée bien. Bokota bambongo na bino. To moni nde ko so basali yango so sala na bato ba souffrir. Alingi na ye image so mati, alingi na ye caméra sima na ngo. Bonjour. Ok maman, c'est bon. Golwa moko pe alobi aza na Goma awa, ye pe tokose kaka maloba après. Akotaka wana. Maman c'est la bonjour. Bonjour. Tranquille utasima nazo maloba. Bonjour Ken. Tokende to pesa nano talking. Bonjour Ken, naza na Goma, naza Kolosme, naza na Goma, na Goma negra. Ok, maman za na Goma. Yo éclaircir biso na Goma. Na Goma kuna to olobela badon affaire par rapport à Goma. Yo mekana ko éclaircir biso na Goma kuna. Par rapport à Goma, yana batu misusu o bakenda ba réunion ba golo. Pona na batu misusu ana Goma o bakomela ngai. Ndeni yo mona na réunion te maintenant penza na kota pe na mbongo réunion ba golo ya Goma ti. Mais bakomela nga ba invita nga na za ba penza na mo ba tanti. Ouais. Polo il faut la gauloise pardon zela mukena zela muke maman zela tes interventions à papa. D'accord. Allô père. Bon ken ngaya ngana loba boy. Est-ce que oyebi organisme ozo gérer ba réfugiés na Congo? Organisme ozo nini? Gérard va réfugié, oui, mais ça soit na Goma ndenge ba tosité salemi wana. Organisme ozo gérer ba onyo surtout. Et des organismes nini? Na habité so de monétique so de nini na habité. OK. Non, HR. HR, OK. So on a besoin ozo be formation à faire égola nyos. Ndenga sala kabadon. Kende na monta na GB na rompes efficace kende wana kende na achet kende kotuna bato bakenda kodepose bafond mpona koliesa basinistre na badeplace de guerre de place bokotika makambo nyonso bolo basinistre regola regola aza décision moko mpona ye akoki kosala jamais likambo mpo alakisa bato ti asali likambo ebongo yo moko ozala na Zakari zela na poswa question moko. Ok. Ebongo motuka akabelaki mwana wana ya Brazzaville asalaki yango en privé ezalaki en public. Ok, merci beaucoup. Eloko olobi ya mokili na malamu. Motuka wana ezalaki jeu concours oyo atiaki. Ezalaki apesaki eton te. Asalaki jeu concours par rapport ya zela okota papa tozo moto aboma kasi asilisa apres biso totikala. Alo mama loba mama loba. Bon, bino bolobi sur nani sur badon ya faire. Wana na moi personnellement ngana lobi c'est vrai. Ngana ndimi on faire appel sa rabadon. Pour la dernière fois ya ki Goma azaki na série na kenda ko beta na nani na Bukavu. Ma kenda Bukavu direct aleka na Goma comme na série na. C'est vrai faire appel sa rabadon. Wana ngana confirmer en. D'ailleurs so mona déjà badon wana parce que tout le monde bandeko na biso mosusu oyo basalaka baanalyse kuna bazoboya bado affaire babi faire fo akokisa 3 promesses oyo akosa bato na makambo ya Goma. Donc yo moto ofandi na Goma oconfirme biso ke yo moko omona yango c'est bon apesaka faire aza bien aimé ana okosa bino te faire aza na bato na ye abo balingaki ye mingi
Kona okata likambu na ozela kwa ya lobaki yo pesa badonga mona ozala tonton Kien. Leo ngana kozela le badonga ko ya na osala live na okotisa pona kati pona confirmer likambu. OK, merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Merci. OK. Yo ça. Non, maman ibanga maloba non, na pesa kama na pazo kende nondi. OK. Ken yo zala na Zakari baba bazwe, avant Zakari abeba na faire. Zala sincère. Combien de fois oyo mon affaire aye kotika ba Zakara ke déposer ba don na différentes ya ba orphelinat o faire gola Zakara na sima nango aboya balobela ngo. Mbalebele wana serite wana Zakari mbalebele. OK. Eza kuta moko na ba Zakara ke na ko filmer na kan kokolo. Faire kuta boya ka insister ka to uta ko beta bali. Après ko beta bali a insister ka faire o mona faire azo bomba malingi kute ba filmer. Mais insistance à Zakari ke aza Dieu na ye a respecter ka ye bakinda ka ba filma. O moni tant to be bolo ba faire azo escroquer ba la komba goma. Nandimi te faire ko zo ba risque yokwa na ba dila sare na bongo aye manzembo wa goma o ezali communauté internationale na mboka na bango acha vina ya danger lokole loko wana. Ko pesa na ko yemba ko dénoncer yebe loko eza plus grave kati na moto. Dénonciation ka o asala ka wana. O bat fo beta na maboka ko bokena faire azo escroquer batu faire azo sala boy. Boti ka faire ninga zo tamusa makamu na ye. Ce qui fait azo escroquer batu pona goma eza yena nzambe na ye. So ka azo escroquer batu te eza kaka yena nzambe na ye mais pobo ye ba yango kaka ki faire asala ka badon faire asala ka sadaka chaque dimanche abima na mutuka oyo ye ba ina batu te ata mana boulevard biso loboka pesi bana wana mbongo mati vite a continuer kinzela wana kitime information free asala sadaka chaque dimanche. OK. Wana confirmer na tsana ba tambola Allô? OK. Merci pour maloba. Bonjour tonton Ken. Bonjour. Bonjour. Calme Ali. Calme Ali. Kimia. Ouais, on a ça Gaulois, on a besoin point de vue dans la marambo. Bon, dans le sujet, on va quelqu'un qui ça va donner à Est. Ce qui est important, artiste dans mon tour va édifier les sons. Bon, leader de masse, devant tout le monde, va édifier les sons, mon bébé, ça moi sans moment. Dans RDC, tout le monde, même homme politique, même si c'est pasteur, va toujours pour intérêt, n'a pas moyen de l'eau, mon routine, na ba biloko zo leka na est wana ba génocide zo leka na est eta na mutu moko te ozo lobela ngo comme ba même ba politicien même ba pasteur ba lobela ngo te mais faire rigola a tu vu na danger presque na ba concert nyonso surtout ozo livrer alors que ça va message wana génocide pour na paix kota na est est-ce que ko pesa ki a pesa avec notre monde na message ni eleki pesa ke bona condamner ko lobela kai message eza bien mais ye moko sikoyo nde eloko bato bazo condamner mabi azo promettre ba événement nyonso asala na sima kombo ya este ke recette na kozwa na kopesa autant mpona este sikoyo bato bazomona nde action ya kopesa bato ya este eza te yango moni bato ya baanalyse wana bazosala baanalyse ke faire azosikoke bato na kombo ya este. Mais oui, HR ezali s'il faut que boye ba découvrir ka pesa mbobo ke na HR na GBK aboké boye ba so pesa raté. C'est très important parce que tout nous ça na nete ke mamne mutsaye ba. Ken tuna bango ba maka mususu soko olingo sala likambo kono sango te. Ngana kabila Ken voiture. Mais pour nini ubombi ka teke no Ken kabila voiture. Pour nini koloba. Après Ken ona nini akina tanga kinde abete ki conseil akina ko pesa na sana azalaka pe ba filma kai. Voilà, ya sana to mona ki ba existe wana. Tanga pesa na sana ba filma ki epona nini? Opona nini na saka ngo pona nini na saka ngo ika mususu ko non c'était ko non c'était po yo sala kaka na police ko non c'est déjà est-ce que non yo kan de courage. Na sana yo mona tasfera pas ba pesa ko voiture pas pasteur annonce ka ta pesa ko le même jour l'église apesa mbala moko prometaka te na ya bo eza se ko promettre déjà ba tu ba yebi ko zo pesa promesse que eza mabe mutu zo sala na police o ko loba ngote
yoka mon frère yoka te yoka bazobisa yo ok kokende sana fere anosango na bato te fere ntango akenda sana ntango apesi estili bato baye kozwa ngwema ke fere ake sana bato bakenda na sana bamona fere te bamonaka video mo bafilmaka na muku atombolo bazalaka na muku atombolo na kati nde bato bapiblie yango nde fere amemi bato population ekenda yango moka mpona kopesa engouement ya stade martyr ya bafani. Allô maman, allô. Allô mon frère. Oui. Excusez. Nalobi hein. Nakotaki kala. Zela. Excusez. Nakotaki kala na yoki pena 1 minute na loba. OK. Excusez. Bon, Ken Piana, c'est vrai, les lots comme un honnête. Aux autres va vie à maintenir surtout. Voilà. Mais on a besoin de références pour na yo que vérifier en tant que journaliste. Ce qui est une émission, il y a madame moi je nani asalina Charles Tabou. Oyo azala plus l'entourage à Fali. Moi si moi on a journaliste nani bon, ika de yon. Hein? Oyoka makambo oyo Marc Tabaloba Charles Tabaloba kuna. Charles Tabaloba travaille na Ferré. Aloba nini? Aloba na travail na artiste wana eza ba concert mususu lelo streaming oyo Ferré na ba concert azotia abandaki yango na ba concert Stade des Martyrs te. Total show must to go eza na streaming. Mbongo wana ekenda directement na ba compte ya ONG. Etika okota na compte ya Ferré te. Ferré atika olobela ngo te aposta ngo pe na page na ye te. Donc bato ba pesa ba don po ba filmer eza mabe te ba travail image na bango po bato ba mona ke akabaka asalaka ba don eza mabe te. Preuve année ndeko mo atuni yo awa. Fait temps azaki bien na Zakari Bababas. Combien de dons faire à sala à boire ba filmer yo lobi eza ebele. Alors c'est vrai lelo akomi kotia ke na gobeta lokola ba polo otozo soma ya Adidas alobi 40%. Kokanisate le 40% na faire muta ozwa yango déjà distribution zo salama de partage na ba compte faire ataka bongo. Preuve année omoni ata concert à Suisse faire azo beta. Mbongo ane zo kende na ONG donc ezo ke directement tinde tozo soma ba billet na pourcentage au faire atie oyo kokende kuna na oya kozwa ezo ke indirectement côté omona faire été azwi mbongo ake Goma non wana bato ba la sala bloko wana bato ba la besoin travailler image na bango ba muna bango ba sala soki ndenge nini mais faire azo sala la Bible ndeto na liboko à gauche pesi ya droite et baté mon frère na lobi liboko à gauche pesi ya droite et baté mais tomona azo kabela pe kabu ya mbongo ezalaka filmer exact bato oyebi bato eza boye yo tamona ba musicien ken ozala pe na faire avant na faire avant na faire pena ozala na faire ngana yebi lelo te bino tango bozala ba entourage ba musicien wana so bomoni musicien azosala eloko ezala bino bato ya pembeni oke ofilme oye oposte yango peut-être artiste ayebi te ozomona eza te ke faire azozwa $100 na poche ne 200 akabela kabuya juste acte oyo asalaki na conseil apesaki ye masa azala pa mutu na yo alingaka yo apesaki ye conseil nalobi boye mon frère nalobi boye makambo ya este oyo bozo défendre est-ce que bozo défendre yango na imagination ou bien faire pena pesa donc on a parce que faire nano asali sortie médiatique te depuis asali l'événement na ba yambie na émission te soki ba poser question ya este alobi le contraire ya oyo bino bozoloba parce que nga na yebi pena ba recette pena ya ba événement wana pena soki faire alinga pesa don na este akolinga jamais eleka inaperçu sans caméra ndenge na yebeli pena makambo yoka pona silisa wana pona silisa bandeko mosusu baloba na nini na concert ya Didas Arena faire aloba iteke apesa pourcentage na nini wana faire alobi boye na bavareuse ya Adidas
oyo tozosomba sikoyo 40% ekokende directement na baide ya baong oyo esalaka oyo akolabora na bango parce que na este na biso eza na baong oyo etravaillaka oyo eza na bahôpital eza na baorganisation ya baide humanitaire tout consort fere atravers na bato wana oyo apesi confiance mbongo eke pa bato wana basali baaction. Merci. Nalingi naloba eloko moko bokozala na raison parce que awa ka nde tosola boye toza na sere moko awa Frézi la congolaise donc aza pena parmi basere oyo azala otindelanga mbongo nakisombela babola biloko nazokende kotika malobaka ezala filme te bajare ya bato ya bongo bazalaka soki fere pe aza bongo ça reste à vérifier parce que ekomi mwa débat bozela nazwa sere na ngai mwa moke ya la congolaise comme ça naozonga tozonga débat na so la Congolais ya bonjour. Ouais. Bien, je la cause on a sœur na biso Frézi la congolaise na songela bino parce que pas parmi bateau bazala tindela na mbongo na ki otike na sombela babola biloko na kende kotika yango na lobi comme bobi faire pesa ka police sœur na biso o pe asala ka ba action ngazala na Kinshasa te a continuer à kotinda ka ba mbongo bakenda otike la babola peut-être faire pas ça la même stratégie o ya ça sœur Boni. Bien papa Boni. Bien na monika ko mati na lobaki na ozo mois après on a makambo o tozo sola Boni. Bien. Bon, normalement on moni papa Ken. Ngana za nga artiste te. So na wasa net makambo bongo so na lingi na filmer misusu na ngaba filmer te misusu ba filmer na bango. Mais on a net papa avec as artiste monene événement net ya bongo oye liboso batu olobi ke osala boye pona boye tellement lobaki on a caméra tant on peut osala ba action photo mona on peut la caméra parce que biso nyoso te toza il faut que goma ko tuna nani c'est mieux to mona on a caméra ndengo lobaki on peut la caméra parce que donc on n'aura pas le temps aller retourner est-ce que papa va salir makambo alobaki to zwango te to tuna nani to bi mutute donc ce qu'on promettre na caméra OK peut opesi na caméra parce que na mona net makambo goma o batu bakomi o mona bana goma bakomi osilika siko eza lokwa batu bakomi sakana na bango kalika muke goma et puis to mona lote c'est pas bien il y a des artistes munene so ka promettre na télévision akepe apesi biso na télévision so eza makambo susu ya OK na ba felina mikemika lingi ba filmer te c'est pas grave mais goma eza target na biso eza lika munene donc faut to mona il faut to mona. Il faut pas filmer comme un beau camerounais. Est-ce que na goma on faut que les gars au bengi si goma nyos nde ba twa telemi wana goma eza bengi la goma te eza yo pa omoni ngalo bakabongo tininga lo bakabongo même gouvernement pesa impliqué na kati kondimo ko kaza dikeno yo lobi na likambo bongo au sein yango te même gouvernement eza na bato bazokende ko contrôler ba HR par rapport ya ba don o ekena pour mususu ba ba traçabilité na woni nzo sa ka te bisaka biso bato misusu to ko yebisa yo te parce que eza biso na solo na biso parce que vous parlez des choses que vous ne maîtrisez pas kene na HR eza permettre ka awa na kene su na HR ndenge ni tanga la ka non kota na site HR au mona ba don ya batu ndenge ba Bill Gates bazotinda ndenge ba Habranis bazotinda ndenge tout ezalaka na traçabilité okomona bakomba bafali mpe eza kuna bafere mpe eza kuna ya bamisie nyonso bakema kosala donc aza na fere zela na internet okopesa biso référence nini tokobeta po to comprendre ke fere apesa ye biloko internet kotaka na site ya HR ya don sinistre omona ngo na badon sinistre oyo ezoleka na traçabilité ya HR akobimisela bino ya bombaka ngo te yo moko verifiaki mpe omonaki yo moko mpe overifiaki déjà mon frère nga na kovérifie parce que moi j'ai travaillé yoka na bisa bino okoma DND eza organisme moko ya monene na Congo zela pardon eza na organisme moko ya monene na Congo DND bato bayebi yango te komaka yango Drug Fund Negligence Initiative oyo ezogere bamaladi négligé na Congo eza ya monene là où je fais partir eyebani te bazo ko soutenir
gouvernement na biso na ba malade au gouvernement zwaka charge te. Est-ce que boyoka kombo nango? Est-ce que boyona ba publicité nango? Boko malaka draft for negligence initiative DNDI. Aujourd'hui Congo central ba goma tozo gérer malade belé au gouvernement et ça la raté. Mais eza ya munene HR wana tozo ke ko job logistique ba HR tozo fini ba logistique na HR pour abana ko na biso na ba ministère la santé nyos. Merci beaucoup. Mais il faut des histoires où ça la pour la Boti ko luka ba officiel que no poza musicien minene azabo il faut ala sur la TV, ce n'est pas lui de faire ça. Ce qui a ligne alobi ke ezala bongo te e kozala bongo te. Ce qui a ça la kangote c'est lui avec son Dieu. Boya ko loba te po ya asala ningo bolingi. Merci beaucoup. Merci. Alors Frézi, na habite okolo banini pour te continuer na yo parce que to tikali na 2% à charge, nous sommes obligés de okata kalate. Allô Frézi. Oui, bonjour. Ouais, bonjour. Tu as 2% en charge, donc tu es Hollanda, papa. Oui, bon, Hollanda intervention Nenga Zoloba. Alobi bien, donc, dès que l'on a zoka moi, le papa va analyser les journalistes. Zoloba qui est artiste, azo escroqué, tant on alobi bien que par rapport à la maison et à Marès. Bon, ils ont compté à 40%, à retirer dans le niveau est et les bandits. On les a volés, on les a associés à la volonté naïve. L'autre côté, camarades, ils ont l'autre un contrat naïf. Donc, quand on sous vol, il est différent. Azoya teke aye kosenga batumbo non. À partir de l'autre naïf. Avant de se salama ou ezokota aolongola ndamu atindi ndeti na ndeko alobi ki aza artiste aza obligé faut attendre na vidéo non ezo ndeko alobi suivre pour moi alobi ba Bill Gates ta batindaka bayaka te aza artiste aza na mambebe ba contribuer akoki oleka te nyonso ko mosala na système ndeko kaka alobi wana akoki ekele directement na ba ONG. Ils ont contrôlé. Donc, c'est que faire un artiste à Liboso ou appeler ça à caméra yeba. Nalobia papa. Sur Otali, même à les lonis na monsama. Comment ça m'a cambonaye? Même na ba concert de l'Oba Awas. Si le lazolo batte pourquoi? Ma camboné bilazo sala. Alinga ko se réserver moi trop. Alinga raté ko tali ma amener tout ninga zo ça. Non. Ils ont montré mutazana ninge asala ba démarche na ma cambonaye. Ok. Ils ont un artiste fan, ils ont un Fali. Fali est un asala abadonaye, asala abadonaye, à se placer par image, vanille. Et ça y est, ils ont obligatoire te, mutu azo sunga, bande connaît le niveau est. Faut qu'à ça la vidéo, faut qu'à qu'elle est. Non. Na kwa posé moi mutu na moke, poto komi na suka, na posé ka alternative moko ya mutu ya suka. Zela. Na kwa posé question moko. Na posé question moko nan, pardon. Na posé ka question moko. Merci beaucoup. Est-ce que Bagolois ezate pour Fali pour paper ça badon ou ezo coûter cher, ya bino comme eza moins cher ya ngo bobo ya paper ko la ça bino. Emso Fali pour pana goma pesa ambulance ya $150,000. Azuna mbongo msuka pesi. Peut-être au abino ezalaka mukete yango boboya ka bopesa na caméra pour ba oyo comparer yango. Na répondre quel na répondre boy na question poser question mo kitoko faut oye bayango c'est la réponse papa zala kinya pardon mon frère ça va le bas faut oye bayango Fali Azana fondation ça va dire victime Fali bambongo o apesaka ba ambulance apesaka ezalaka na mbongo na été eza ba record. Oh là là, téléphone est kangami. Merci beaucoup, téléphone est kangami. Donc tosuki pe wana kaka tosuki wana, merci beaucoup na batu nyonso bolandi biso, vraiment toza obligé ya kokata. Merci.